Coucou, c'est Nathalie Makoma, promo sur CPLA TV. CPLA TV Box, économie à 55 livres. Et encore plus, 10 jours gratuits. Et encore 15 livres par mois, abonnement à CPLA TV. Oh mon Dieu, en profiter, boya, parce que promotion, et ça l'indé copé la moto. CPLA TV, wow, it's the best. Nathalie Makoma, à bientôt. Batu ya bien héritier dans la chebino tout en général. Ou ako se retrouver na kati kuna ami yebi. Mais bon moni lelo, trop c'est trop. Naza ko s'adresser na yo héritier na yebsa ko dana ko répondre yo mon côté mais moni lelo mo kilimo bimba. Il faut ba yeba pour na moni botika vie na ngai tranquille. Bino batu héritier, na yo héritier, na yebi sa yo héritier. Komba ya vie na ngai banda. Depuis kaka yo héritier onzima ke non Mariam Bota bandanga mwana nga bima na mukili nde ba problème a vie na ngebanda mais bino ba te héritier na lingi na yebisa bino lelo omoni nde boza ba mal éduqué ndenge boza na ba respect ya ba parents na bino te ni ya ye mokonzi na bino héritier bino tout ata mutu mota za na respect na ye bo vivane non na hypocrisie bona misu na ye bo lakisake ke bo linga ka ye me na kuzu kaka bino nde bo panza ke ba sango mabe botika vina nga botika vina nga na lingi non na rappeler bino eloko moko bo ye bien nga na vanzi na ke vanda na lopango ya héritier na baluba Boza ko se rappeler non un héritier oyeb sa batunyo so moi na ngai na mama na ba okende poto boyebi nenge sa bino motema mabe boyebi ba réunion oh bino tout bosala na lopangu ya bino ba beloy na bandal boyebi ba réunion combien o bino bosala na zala na age nini na bota mwana nga na mwana mukelelonga na okoksa 35 ans héritier na okoksa 13 ans boyebi ba passion nga Mariam na mona o nga na yoka ya ke non na age na nkutu ya mukie héritier chenga zemi azano na réputation ya batunyo so mokilimo mabalo bakaza na sida trouble o nga na zwaka o nga na banda ko sentir bino boyebi ango est ce que une seule fois bomicha déjà na place nanga ba fi o lelo boko mo bimane héritier basi héritier o nga na vanda na bino nda ku moko ezale na vandi boboko ya tel balobi ko héritier za na sida solo lelo ba fi wana na bino ba te héritier botika ke héritier bimana ba fi wana sida héritier lelo esila Bato héritier bo lukaka nini na vina nga. Million nini o nga bananga na zalane héritier bo mona héritier apesa nga na longo la kutu nga. O héritier apesa héritier na. O bino esala bino motema mabe. Po bo lingate batu ba vivre tranquille. Attends, nga na vivre na héritier te, na bande ko bimana ho jentingi. Tout le monde bo yeba kiango, na ya porto na zena mobali. Ndenge héritier kenda ko fiancé mwasi. Nga pe na zaype na mobali o akenda la bima na famille na nga fiancanga. Tout le monde boza au courant. Bo lingani na vina nga. Bolinga nini na vina nga na vanda na poto ana zwa ki problème etika yaki mukie mwenzin ba placer mwana nga na mona mutalati mokote na mona mutalati mokote a part peut-être famille héritier ne ba s'inquiéter ki pona héritier na est-ce que na mona bino batalati o bolinga ka héritier na mona tam mutu moko o apporter la ki héritier na aide donc botika vina nga yi tranquille botika vina nga tranquille nga Mariam ne na za bo lelo soki na za na besoin ya ko bimana garçon moko ndenge na bande ko bimana arsi na safisha na partout na bando banga mtu te na za ko orpheline te na za chege te na za ba parents na za na papa na za na maman na za na frère aîné na za ba grande sœur na za ba tout o ba za ba responsable na nga ya ke non lelo Mariam so na na problème so na na souci ba ya ka ba bimaka OK na ya na poto ana na bato ke non na za la soki na za na galère ba za la ka na pona nga eza bino ba tala team te donc na za ko s'adresser na bino nyonso na bino ba si ya héritier o bo sala ka likita na batu ya héritier ko banda na yo mwa si ya héritier ndako na envie ya ka place na ote ata mukiete bino ba fio bo bima na héritier na envie ya ka place na bino te bo moni jour héritier o pesa bino valeur lo ko mi bale o ba pesa basi na ba valeur soki na cité ba kombo a batu peut-être nga Mariam e sala nga pasi OK ou soit ba bien o héritier ba ndeko pesa nga soki lelo a pesa nga te na monyo sel ngo fimo bo ne sala nga pasi alors bo tika vi na nga yi tranquille bo banda ko combattre nga lelo te bo yebi yango boza bo yebi yango très bien na mitu na bino bo banda ko combattre nga lelo te na sala ka vi na nga na mena ka vi na nga comme bon me semble na za na famille na nga na za na papa na nga na za na mama na nga héritier bo tisa nga
oye héritier oye belunga papa nanga to belunga mama nanga te. Donc trop c'est trop. O komela kinga na ebisa kona ko répondre yo mokote na ko répondre na yo na batu na yo. Po ba linga ka ote ba viva non na hypocrisie. Kaka bino ba te héritier bo panze sa wa chef izemi sope esta so esta. Kabino bo lo héritier za yuma aza bindiman zima ba zemi. La fille a lobe sope zemi za garçon sousu garçon temeli après héritier zimi zemi. Bo ebi se héritier. Bo ebi se héritier kombo na bino na munoko za ka soki bo ebi position ya Mariam te. Comme bon mon héritier, a yé na se anda kunanga matin anda kunanga sope deux fois, a benga ki bino bate héritier boya ko zwae, a pesa bino position na yé, pesa bino motema ma be, bo kanti mbongo ya la team nyo soye na maboko ya Mariam, a za papa mwa nanga a ko s'occupe na mwa na yé, na sala ka vi nanga na banga ka moutoute, ko loye nanga, bino tembo futa nango, bo liye sa nanga te bo lata nanga te, héritier o sala ka devoir, et tant que parent o pesa ki héritier nanga o koro pesa yé, nga na liya mbongo na ote, donc na lobby na bino, mbala suka bino bato héritier na bino basi ya héritier ko bana numéro 1 na oya suka botika vina ngai tranquille bo ebe ngoke bo lala ka pongite na kombo na ngai botika vina ngai tranquille bonga na sala vina ngai na sala ka vina ngai na tala mutute soki lelo na na besoin ya ko bimana ko pe moko na ko bimana ye na zana tina ya mutute muta balanga azate muta fiancé nga azate OK er na zala fiancé donc voilà lelo bato ba fréquenter nga ba yebi mutu nino a frère oh mutu nino na zala nae donc botika vina nga tranquille trop c'est trop trop c'est trop nenga bo tambusa kombo nga na yoka ke komela nga na matoi nga donc botika kombo na ngai botika kombo na nga donc na boy bino bato héritier na répéter sous botika kombo na ngai tranquille ba million o bokanisa ke no héritier a pesa nga o akokyo pesa bino na zwa ka ngote ata 1 euro te. OK? Azana mwana e, soka azana poso apesa mwana e, apesa rande mwana e, apesa angate. Donc bokeba, bokeba, bokeba. Kindumba obino bolo wa kindumba Mariam. O eriti asala amutu deja reprocha e. Bo bosa ni lisola jili kitima ka alelo. Bo ebi nde nazala ana jili kitima. Bo ebi, bo bosa ni lisola jili kitima, linda mandulu wana o avanzi, o lelo bo benga aseme kina bino. A bo, na vanda na ena zemi eriti anana libumuti. Yangonde za respect, bana mikioko tuna zalaku tuna ba Charlie mananga lati mo bimabo yebite ke yo héritier la ndake na sima tilelo yakena ba message ya buzo ba kotine na mo ba porno dobo ke bana bino trop c'est trop trop c'est trop comme héritier mta futa ba loyer na bino ala la kabino asela bino nyoso bo yebisa héritier abosa na kasi mwana e trop c'est trop bana moni sko koba e komba ezali sou yangate et comme ina ba komde ko combattre ndé héritier na kombeza sou yangate ponga na sala vina nga tout le monde a yebi pourquoi soki ba moni héritier komika bien na mwana na efo bo créer problème pourquoi na yebi se bineza la mbala suka ou soit moko moko na bando luka bino bo beta ngai boki esa mbala suka na s'adresser na bino nyoso à l'exception des personnes pour na yebi nenga botambola na kombola nga. La différence. Votre meilleur jeune de formation.